Anjola Pio Ede Mokonda Chatoba Mama Flash Opesa Ricky Mbote Aïe Yoka Lismo original Babole Latin Yoka ingénieur Vidala Miata Misa Oh Yana Bateko ezana soni eza soni poso na mina bana robimisa mabena yawa je pense que il est un surtout le baroud ya kanisa bilo tokende je te le jure bombe mingi na bombe mingi aya kuna ko pesa ba rapport eza mutuna makolo abana no ko boksa no devoir ya ndaku ya foyer na non arranger na fana ko pesa ba rapport pour ni ko linga ko weza le pour na kena pesa ba rapport si on a bien mon pesa rapport non na yata na pesa rapport ya lolo o azako na kena ni pas on a que pesa rapport ya lolo ya awota la so ko ni mutu na kwa so ko ni mutu bwa kena ka pesa yemta mabe c'est mais oui là so kosa woni ngai moi avant na loba na vérité mieux faire lolo il faut yemo kwa sala Real cosmétique Real cosmétique Mama posto kanyango nazapenda bongo mamba poso seke musala ko ya musala moko ya pamba te po paxela ya kuna zaki mo libana mboka meko ya nanga na ye na moni musala po ekomi kaka moni surtout kaka cosmétologue mais biso tant to bandaki musala po ya yo yebi docteur basiri wana tato bandi miso bato bazalaki te donc to allait soki 4 mais lelo tomoi musala po mais lobi ese loko te ezaka makambo mais oyo biso tobeta sete oyo amoni déjà mpo na ye enzuluki ebebi akomi na babouton baride cancer de pont tampon azane na susi te alanda docteur kumu toza na lemba na terminus na epolo boye wana na 820 omona pena biso toza wana tokoyamba yo wana kana yo o problème ya libumu obésité mais omoni ki masolo obésité bato balobela yango te po baza bato oyo bazogangaganga mingi awa baza limité c'est ça ozomona sikoyo bato oyo baza na bamayele mingi bango bato bazotyaka te ok soki otali bamasolo place ebandaki bamasolo wana nyonso bobésité batache nuda bamauvaise leme oyebi ke biso oza baspécialiste nango na nerel cosmétique wana mpona na nerel cosmétique wana so bato baye na lemba wana na terminus ya lemba ozwi kaka bisi nyonso na terminus ya lemba okiti na terminus ya lemba na bisi na re ya Sainte-Thérèse ona re ya Kingasani Sainte-Thérèse Pascal Liberté o bandali okita na lemba kaka toza wana na Nerial cosmétique babi na avenue epolo tu bazogangaganga wana po bazotia makela mike wana toyebani mpe bayebi biso po biso ochange masolo biso ochange masolo biso obeta babiloko ya naturel tomoni leba na kini baleli tro yango omoni ke oya docteur kumwa ye toye na fox mosusu yango nazopesa pene formation direct po aza na problème na mpo na ye tel que nduta cancer tampon embrouillé atepatepate abanga te toza na seule adresse na epolo na lemba terminus 820 boya wana to soki calcul fo benga obengi docteur na numéro 084 21 22 461 obengi docteur okoya tokotalela mpo wana tokoyeba tokonsulter mama ata na problème ya suki nekomi rebelle suki ekola cheveux rebelle obanga te yaka toza na baproduit oyo ekokotisa suki wana problème ke ono ta eza bien te soki oye na cabinet tokolandela otai wana tokopesa ya mado moko mpena original ta acoustique mais babi bana lemba baza kosepela bacongolais baza kosepela mpo bayebi bino babiloko ya banaturel c'est ça donc kuna oyo imoraide ebeti yo ndenge nini tozotraite oyo liboko ebukani tozozongisa oyo liboko ebukani oyo lokolo ebukani ndenge nini tozozongisa yango oyo monoko nsudi yo olati kitoko mais place ozoloba ozodégage bato bazokoko kosentir te yaka wana na Nerial cosmétique okozwa soin ya malonga
mais façon la bamba za se comporter ngai tant que grande sœur de nos bien. Dernièrement maman benginga a opesanga ka le même rapport. La bamba ko motika ndako na ye po aya kolala epana na. Aolia na tongo afandi alali akomoliaka babilo mobo na buna ye. Mais non. La bamba za na cheye donc ndenga zawana ngala la bamba mutana position qui toko makasi ya la bamba parce que mbala la bamba na boyi e ya kokoma tar yango moninga na bino na benga yo ko yo zanoko oya no to so na mambo to tsango fa to mettre les points sur les tiens benginga par rapport au boy tout ça concernant la bamba azobosa na ke to liambongo na ye aza femme mariée aza na ndako na ye aza ba condition bien. Là, ça colle là, où est l'équipe, il y a et comme Kanama. Moi, il a le bezate. Non, le bapeni, Aza l'équipe nanga. Non, la bêtise. Oui, parce que son maman est tolérant. Comment là-bas, ma parole, on va pas naïe, à qui de plein d'âme. Babi, l'homme quittera son père et sa mère. Il s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair. Comme quoi, qu'on dérange chacun. Peut-être na cause na makamnanga musuka sala moyena sala ezate po nazala mupaya moko boye alalelinga na salon na mupaya moko boye akomolela nga moko ya ye noko nga na ko accepter ba personne na na comprendre moi mingi par rapport à lui mais il on a connu ça pour se déranger et ba ki na yo ki de alliance pe na yebi ni na ko sa pe décision ni na ko teke oncle ata bokoli to baninga te hein nebite kokola bozo bosa na ngato nini noko to bosa nyote monte ke na bengi yo pona ebike yo za noko to bosa nyote monte ke na bengi yo pona ebiko za petit frère ya maman nde na bengi yo pour à part yo toi na mulobi musifite mukaza ka plus attaché ba déranger mususu yango mona bengi yo poto za solution doko noko photo za solution la bamba aza femme mariée oyo bino bolia mbongo famille papa balia mbongo nenga ko ya kolalela nga awa lokola mwasi mo bandize misika nga na bo molimo wana libala ne komi na risque ngo est-ce que tu m'attends et on soit devant moi c'est mais allez qui na fandi ici autant les servir na biboye ce qui coûte vient na nga cloclo monzambi cloclo monzambi de Bundes mwana mobali aza na Allemagne photo mona postaki to kanginga na la bamba atala bi mais miss petite sœur no abandizemi mwana mobali o comprendre même mimi lutama avion oza na Suisse mais le kono loba si on a revanti la bamba grande fille comme ça ngaba no vanti na bando pesa kai conseil to bando étudier déjà né dans abo kotala de la bamba na mo ni on dira bandizemi mais ce qu'on dit que le cola moto abandi zemi mais pour moi soué na nga ezake azwa zemi pour tout na bakoko mais dans ma binde ngwana yeko raisonner ndenge ba kutu balobaka zemi na zemi za caprice na moi de caprice na ngone ndaku na nga mais pona te wala seke caprice na za ba be pona ndombima na kanyinda caprice wana comme ya mabe mais pona ngomoni moi méchant na comment inango ya nous et nous ça na ngasko ici alors ils ont fait moi bien et là on va voir ce qui la bamba yebisaye oncle dividi azana posana donc on a pris numéro na benga ponga ya musupe na zalo na opesa nga message ote na kanda bi bana ya ona bingi de famille ngata aw yambote c'est kaza mambo sala ya mabe ya ngwazo boyo yamba non ko bani ngwana te oui noko batila libala na ye ko libana na bakini ya facilité en plus faut yeba abala nani pe mbali wana na famille oyo awasama kamunini hein aza mutu bien oyo ke kamunyu sa famille atika ngone mwate ça va nazo atami au pègre te non yebisa isoka ye oyebisa ye résister benga ngai na ko yebisa ye ke noko lobi benga ye comme ça ouais plutôt que bakisa manga so bakisa tanga ni noti on ngala ngasi ngala bola sans ta secret on a pas ça
eza kaka mai na yo ovandi kimia omeli mwa ntina ntongo olali sekret nyonso kaka sekret moko ya mabeza otambola-tambola te lokola bamba natambola kwa oza lokola bamba te sika na yo esuka ndeni mwana ko mutu to babisa bino kofana bala bino kobana kobala bala te nazima chéri koko nanga nazima chéri koko nanga zemia nikolo nanga zizemia nga shushu na rangi nanga ukotika ngana bebe nanga beba wapi opana mabala oni mabala te bomoni atika bana nata moko makambo mabalo esi ndengisi na kondiso monte ndenga na vanda na ozalo wa ngai mais elo mona na kotali bino ko botambola na yo pesaki conseil omilongoli na ngolonga daka lore bamba sonyo ayokisi ngai na niveau 0 akusinga mama na soni tala niveau la bamba mazemi ya matiti salite yango matiti tobwaka za lokwa ngai marke na lekala na ngai nakalanga na bashida na ngai naboya libala oyika bona ninga maître osalenga libala kaka yo moko maître kutu koye okikutana mutabasonya akusina yo yango jansi mabwidi ayebisanga lobi depuis afrique du sud parfait de femme ayebisinga villageois mwana mwasi wana na bamba nga na lingakete ngase ya mutu na ngai ya kamara nanga bozala kaka nayebisa sotanga pete yokutu abiobi bien nga kutu nalanga bien te nanga eza bien sotali ndenga komi oboya ye oba oye te nakama ba nzambe meke bosukaka meke yaya nzambe na ngai nayebisa yo naoyokelaka maître pasi ese eza mona eza ya maître to ya motapusu mpo na nga la jo eza ngo ya motapusu matiti yango yo tobwaka ye mwasi na saki na zemi mwana kuna mobali mbongo bapesi la bamba ti na saki kababili mwasa matiti yo oloba bongo kasi babi mobala mutapusu pese pe mwasa mutapusu basa makambo bapusu mais de quel pusu odeur ya tika bongo na mvia na nga 2 mètres oyepe mosusu bakamusa yanza mapambolo beti libanga libakupe na zelo kabo ntongo ngapendi na viaka nanga maître boye na viaka maître mapambolo na moi eloko mo na viaka maître de bora kutemba ebisinga bi mwana mama nyama lisangu kwa via mukala maninga tenga bitela bamba beti miel libaku na miel azwa bwake zwa mutapusu ani kwa mutema paso na yo kazana obisola mama zala kamana matemela beti tula ya ye oyo esalanga kotulila nzambe na ngai itande totulika yolobaka yo eyebotulaka ama kongala ozomono ya ndako kaka osokola olalia obimi na nzela ata moto obenga nzambe bongo penela peso ingénieur moto bien bongo mati matumbu yaya mobala mbinga kitoko bongo mpenza yokaka nawe njoka nde ye yokaka njoka nde ye nakakaki te ambala bien ye balogique nde elekaki ebele na bokisana afana inongulaka mobala bato atika te mosala matiti labamba atikisa mobala bato mosala matiti so ye na zeni na swege wana bosuka ipareti ye nde moto ande pesa mobala ndembo oyo yebi te siko abasuka
Déjà. C'est verdade. nakasi patron moko boye oyo namoni sina teni oyo boya Teni wapi? teni oyo obenga lock déjà yaya yo sueki nakasi patron ngai na yo komafutoswana bien oyo na ndenge yo ozongelisa se oyo ekamosinga fort est verdade yo ozongeli susu elamba oyo Everde nazongeli teni oyo. oyo nde epesa makambo yaya oyebi ke yo owanga na elamba oyo eza lock Ya loki wapi? C'est lamba. Loki. oyo eza teni ya bulo mosenzi epesa mbongo tunanga nini nini tena Laetitia mavoila na mifi mavoila bebisinga me neni masa na bino wana boye fion wana yebisi ye aza na ye déjà mais Fion m'a voyagé, mais je suis désolé, mais est verdade, nous avons fait sur la bien, nous avons fait sur le dos, au son la base. N'a pas ça qui yo. base ne se tombera jamais N'a pas ça au base ne tombera jamais mon cher. Obilo va français va là, va français va belo moi, car l'on connaît l'on connaît. Il est ailleurs là yo. Pourquoi on aime yo l'on connaît? Nous sommes en Égypte. Il y a base pour que tu n'en fais. Mais ça na son ndenge nini cheval na yo otolia ni sunga na cité et pas mima ya chamusaka tika nazongeli bamapa ekauka oyo oyi mtando opesanga mwa moke opesanga miki sikoyo eloko eza te mosher nafandaka boye ezanga azolandela nao makambo azemi yaya nayebisaki yo bien ke bafrançais baloboya ya kolomba ye bampashe nasangama na bulo na biso ta bachauffeur na chariot po bato oyo chatini mobila yebi na stabilité na boya vida déjà mosala ebandaki déjà eza biso mais olandi bolingo obosani bulo mais lelo ozongeli zase seke yo na cheval no namoki oyokaka so bien te esazaka na kili to momiango ya vage peti azali azaka na mboko donc peti yango abandaki koboya kolongola zemi mais naluki bamoyen nyonso na corrompre ye masolo ekweya na miniti omwa mike ezalaki yango peti toosala ne système masolo esala nini ekweya donc so nakanisi mpe susu eza kolongola zemi yango etolongwa ti po peti wana aza na mobali nde na ndako déjà peti wana acorrompre ye kaka andimi tolongola mais sikoyo nga na shwa te na miniti onga na apiaka tona bete te mwa semaine moko wana po tata cha nakanga te mwa mike mo nazala ngo na poche bendis mwito na kolata na nga bord na tiena nga mochanda bato baoyebaki wana ye wana ye verdade ya fasi te omoni ngai etake cousin na yo namoni nayebi kolobi oza na lare te so ozi perte ya retard ya bamongo oza mpo nini oyokaki biso bajonas abendaki yo matoi makasi mpona makambo wana bajonas kindembe bajonas ebendaki yo matoi tofanda na tia mosapi famima oyebi makambo ayebisaki yo apropo ya makambo yango mais sikoyo yebango mpe ntango okomi na voleke bolongola mpe zemi nazali na société vraiment ke yo nayi bolongola zemi meme ebeli na moshinga bravo ayebisaki ngai kolongola basi bazemi eza malamu vie eza makambo ebele même tokoexplike yango meme rachel ndongo asepela na motima don mayemba ayebisi ngai vie peti wana obwaka ye nayebi te peti na ngai yo yebi eloko te ngai bato bakourage nga baserge weti baproduit luko babi te peti wana aza bia azopesa makambo yango mona nga nakoma ekotambola na cheval me naliaki misuni mais sikoyo otala eboteli ngai liboka pilipili yaya esilaka solo te nayebisaki oke mwasi wana azomwasa libala epuis mona na basi bazala bandako na bala osala kolinga kobatama swaka te mais motuka te mo ayebisaki yo ke everdade bananga na sise balela ofort balinga bamona oza en vie baloba bamona te un jour ozosouffrir mpasi moko boye tala surtout bana veni kazadi bana veni combe balela yo surtout kazadi numéro 10 nalobi mama makambo oyo oyo nani mama lide beya
place na bande kozwa matiti mama naza na yeka mama nazali na mama fleur mais wana ba client na wana ba client na nga baluka yo bamona terrain na nga ati na terrain na nga na yo zonga wana na bete ta mo 2 semaines na kanga mwelo et bon fule sila ya fule sila tanga ba poubelle zo bota ma miko nyonso kwa para ba bota na maternité ba poubelle zo mystifier en mot nyonso eza kitoko toki nango kitoko yeba kaka tozala déjà la vie to baneni tokomarché makambo wana to baneni tokosisa même temps Laetitia akwa la première akourageaki nga ayebisi nga te koseketiaka te courage la vie c'est comme ça même ita bamisala bino balosala boya kozwa matiti awa epesa bino bambongo yo tiki mosala okomi la vie olanda na yo mwasi wana c'est ça moi le jour wana nakuta yebla lexa ava na première na jip nakita na cousin na ye Yannick Ndongo mais nakamoka nani oyo Samuel Abubakar manger cosmétique kasi bango nde baza na programme match te ko baza na base bana nganda CC na village Agwaya ba maître Sami Samuduma na programme wana ya nini nini yango yoyo okufa likolo ya mwasi eza nini batala telemaki ya vraiment nazobenga ozoyokanga te eza nini po ane bino kotala nzambe na première position la première position de toi. Tu as la première position de toi. Oui, mais tu pas un nzambe. Et si ka oyo suki, ya nzambe nde bandaka wana. To molingo sa likambo moko boye. Komipesaka nanu te ki makanisi na yo nyonso ekende na likambo wana po lobi na yo po yebi te. Ba excès ba raisonnement epesa pe malade. Lelo so aussi problème malade yelio kanga leki lo mutu na mona passe ngala lingi oyamba no nzambe no na vino ya luka no nzambe no na ndenga solo luka no nzambe nzamba ko bundela yo na nyoso yo kana ebiso ya moni ton biso to la nzamba la te aza wana pona ko bundela biso contre bitumba oyela ka biso na butu pe na mona soko luki nzambe te na première position ya nzamba pour n'était pas problème aux gens au associé à un Zambie au associé à un Zambie autant on dit Zamba comme il parce que il y a pas de église na biso eza na Njili na quartier 11 avenue Zamba parce que église la gloire du Christ. Eza wana soko ke wana pasteur na biso yambaka chaque mercredi na au moins pasteur na biso azana chaque mercredi na 16h pasteur Ado Makola akoyamba yo abokosola ni ba problème nyonso zana ngo akoyoka yo pe akolukelo solution yo obenga yana nda yaza problème te yaza la problème te yepusa ni mtezala ka bosolola na ye yana problème te no benga pasteur akoya abosolola na ye là on y a des pasteurs comme Angoya il pas ça la permanence ce qu'on bengue le problème de air nyoso azana kuna koyano na yo yo ça la mele ya frenda mala bamba te po ni ko se samu du shampoo comme agité ça va ya télé makasi to kota bana kini likama loposo bana kini likama loposo o babengi na français po la po poso adresse ekomi kaka eza kaka moko adresse eza kaka moko Nerial cosmétique
na commune à Lemba Terminis na baba Epulu numéro 820 bobo sanate Epulu 820 likamuna poso bobo ndianga ya shokwe bandia ebandelia yangwana bota ba numéro oyezo ebimiao bo benga oya bona bino na maladi boko za solution olingi bona yo comme si marque nini ya kitoko lokona na poto oya solution olingi taille ba boza taille na yo aki munene ba dégraisser yo to isi marque nini do ikama taille Nerial cosmétique solution ça tokosa mitro na mamalo poso hein nzamba tika bana ete to surtout ki bu Nerial cosmétique babi Miss Lolo penya bisika lalaka donc pour mon appel secret Miss Lolo boye bango ngamo na dévoilant lelo na kata Nerial cosmétique hein kuna penya ba soignera tout au tampon au nduta au tache au zala mais au bukani au nini nyonso na Nerial cosmétique bana kin bana poto partout dans le monde entier boluka boye ba secret Miss Lolo ya tenanga hein babi na bomba mapela na kata Nerial cosmétique adresse yaka moko ongai général à l'opposo ongai nzamba l'opposo ongai na sisaka bouton na sisaka mpc na sisaka mbasu te bokosi bana kintro ngala minito Miss Lolo na resa no secret na place na batama na Nerial cosmétique et a juste na epolo wana numéro 820 na Lemba Terminis place bazora taxi à Sainte-Thérèse adresse yaka moko tozawana ndeka balobi donc Nerial cosmétique babi moto epela tozawana nzinga nzinga balobi yo muto okendo te koto zongi koto tala ne ba charge yango ezongela su biso ona kendaki boy mais yaka mbala moko nde balobi ke na Epolo hein Epolo 820 tozawana Nerial cosmétique babi azo traiter maladie toutes sortes ya peau balobi santé hein même loboko ebukani donc kuna ba osala ngozonga bela kitoko olokolo ebukani mauvaise lème cheu du corps obésité hein balobi babenda ngo ozonga lo wa mwana 12 ans donc na Nerial cosmétique bazo sala ba biloko wana nyonso ozana problème ya santé ozana besoin libumu evimbi bakitisa yango bakomase yango bakofina yango balobi na Nerial cosmétique aopesa makambu balobi tout coin nyonso ya Congo hein bana poto bana ngola hein bokota kota boya wana na Terminis à Lemba toza wana na Reka ya Sainte-Thérèse ozo kitakinga sani uti bandalo kitika na Terminis à Lemba na Reka wana ya Sainte-Thérèse hein na sima mukongo ka wana face à Temi be toza wana na Nerial cosmétique boya bozwa te ya malunga bobenda beauté hein ba teint clair wa ataba mise à lubuno pour la bonne c'est bon. Oh, monsieur. Bonjour. Bonjour. Naïgo Lugasé jouette. Jouette. Ah. Mais essayez de venir au monde à Saraka. On a eu ça, la stabilité. On a déjà, on a arrêté. Tara la tenir musensi, na sa boulot nangai. Pas musensi. Ou bien un musensi. Mais yo monde le musensi. Na tenir musensi, tenir boulot ou bien un musensi, tenir un cosa musensi. Yo monde le bili kamuna yo. Hein? Yo monde na biso kwa musensi. Na tenir musensi, na tenir musensi, na ilamba boulot. Na français ben ilamba ya boulot. Tala. Sozo bana mutu hein. Ko bana be solence ti. Pour moi, on a dit que les qui devaient kuna, Mathilde pas un peu de bon à danser. Pour le type copo, il va. Comme il est au moment où on a tiré copo, il va pas boulot. On va comment boire vide. Mais boire vide, on va plus la boire vide, tout ça déjà na boussa là. Oui, c'est un bon ni. Mais tu vas donc boulot dans ça, on va sur le pas au cas pas mise à lubuno 2000. Na bimi na pas on voisinage. Na 2000. Si on a 4 filles et papa Jula Kassatou 2000 donc banda ton tiba euro. Na c'est 30 000 na poche. La salité, 30 000 la salité. Ou bien on sait la salité. Bon moi ni. Ngai na sala boulot na mela miliki na soma ngo na mela miliki yaya na soma na mela miliki déjà
Tatine. Excusez. Bien fait, là, c'est l'éducation. Oui, chérie. Oui. Merci l'éducation. Merci l'éducation. On a dit que autant de mingi. Vous avez la race ya bateau batangi mingi. Merci l'éducation pour moi na tangi mingi. Hein? Là moi masolo mo ki éviter masolo ni ngala bengeli. Soko pesa na confiance ou pas pour moi là. Nafa. Moni no kama tole kana nzela. Obengi c'est normal na yebo. Moi bizarre mara bisola. Mama na éviter. Soko ndi msana. Nazana shock. Nazana shock na mtima. Na éviter tant mfumo mko oyenga. Mais il a par rapport à quoi? Si on peut permettre, on a 5 secondes. Non, il y a un problème. Il y a un problème. Il y a un problème. Maman, hôtel Maboueza. Bon, maman, on a bien eu une solution. Mais éviter tant de choses à des solutions. On a vraiment choqué. Il y a un problème, on a ça. Quand ils ont un bon éviter que vous ayez un petit peu, vous avez un polo, si on a dit que tant de choses, on a fait déjà. Maman, donc, pour moi, on a eu la séquence d'abord, pour les avouer chéris, vous avez la taille mode, il n'y a pas un pan battu. Donc, vous saluez le mot, c'est pas là-haut. Pour les chakate, moi c'est tout pour vous baigner pas y pour me souba finir. Mais quand on dit moi tant au yokanga, donc c'est pas ma casse. Et puis ce robot ça ne suit sur est verdade. Et puis passi mangoni comment? Agar chanter hein? Agar. On a kangi bien agar. Donc neti kaka Laetitia ma agua deux facile neti Laetitia ma voilà neti maman Lydia Beya eh ça facile hein bon maman na sepeni ko mona yo pas problème moko neti so ko edima bon finalement na sali moi fille na moi si moko mais ça na choc moni moto yo kolinga ya kolinga yo te na pesa ki nyonso vraiment baby c'est qui même ma maman na msu na bande au sala pour moi à décevoir donc souci na ngai ko lo mwaka tant msu na moni à gade de mena il est en msu na ko sekita na ko raisonner l'histoire donc na baby c'est qui nyonso na baby c'est nyonso pour la moi soir mais pour la footinga mais na éviter tant on sous solution une que le ça va y zelo ya ko aider ngoyo le bangana aider na par rapport à nous pour nous que on peut ba oza wa matata ce qui nous c'est vrai wa matata si ko aider ngana aider na par rapport bolingo ezala na yo ka matata ezala mais bon c'est tout oui maman c'est pas la moto automa on a d'ailleurs ça là vraiment va faire rebelle na mboka oyo on ça va faire rebelle na mboka oyo mais tant on a coûté na bolingo wana ni apikisenga mo ba misala mususu na bande usala na kuma limité te o sala te nzoko ba misala yango ni bande opesa nga mwa kanyaka alors na minute on na zana yesu te na komela ba difficulté na chauffeur donc biso nde to sala ande usala salibité oyo baka wana donc biso nde to ba di domaine na osepela vraiment oyo ngana lobi na yo soki réagir yango na ninga malamu esala nga bien ça va mieux sur le but na oki na mayo
bino mibali bozala tambo to omoni mwasi olinga mwasi boloba maloba moko ya bio monza kokosipela basuka na bamiliki wana to bosangisanga boloba ekoma na nsima ntango mo alingi apesi bolingo mo ya solo ekoma apres ekomi ya mabende kauti oloba nde soki nani na soki nani ekoma bongo na nyonso wana nayoki nango me ngai naza da okipe nazala na mobali na ngai nana matolo ndenge obengai ngai ozo oza baproblème nayoki nango me koteana nanga na mobali na ngai komi naa mpe kokela oza okipe mais chance eyaka mbala moko omoni ntango oza na mwa boye mwa figure bien oza na mwa sukali nde bato baozwa ta kobenga yo mais ezala ata mosusu mpo oleka na bato baobenga te mais yo moko momona yango boye seke age komokende te na ndenge bongo te papa moi nde eza bonga na nyonso olobi na yo kio nosambela mpe mais mwasi moko te atambolaka bakomi elongi ezokipe maintenant na kamwa yango soki olobaka ngaki oza na fiancé okamusanga makasi eza te mais nzambe ozongisi nga asu na souffrance oyo papa jeunesse kindembe bapere wana bapekisai ngai babiloko oyo bapapilano baserge wete baboyaki tika peti wana ozolanda me tala nazongisu na vi oyo Rikimbote ayaya yoka lismo original babolela te yoka ingénieur vidala